ya liboso tokoki te yango tosengi kolibisi kolibisa mafunga na biso oyo tosali liboso na yo po ete okoka koyamba bofeli na biso na ntango oyo. Nzambe wa biso poso mobimba yo osilaki kobatela biso, yo oyebaki etamboli na biso moko na moko, me yo obateli biso mpe kuti mobimba. Papa toye komitika epai na yo obatela biso mpe moi mobimba. Tokobanda mpe poso ya sika yo moko kotambusa biso obatela biso. Toye mpona koya koyoka liloba na yo mpe koya kozongisa merci na mokolo mwali ya monene oyo okopesa biso bana na yo po tokoka komatakana na ngomba ya koya koyoka mongongo na yo. Toye na basani na biso ya pamba ekobima biso awa tondisa yango na bilei ya bomoi. Fongola biso matoi ya molimo po toyoka kaka mongongo na yo. Longola biso na badistraction oyo ezali kobebisa bomoi na biso awa na se na ntango. Na kombo ya Tata Mwana mpe Tata Molimo Santu, tokamata babible na biso po totala mokanda ya Somme. Somme de David, chapitre 39, verset 2. Somme de David, chapitre 39, verset 2. Pour dire toujours moi quelques secondes, pour que souvent vous à la page du temps et de l'eau. Celui qui aujourd'hui est engagé et celui qui a commencé à avoir la tête de sang. Au chef de chambre, à Gédétoun, Somme de David, je disais, je veillerai sur mes voies, de peur de pécher par ma langue. Je mettrai un frein à ma bouche, tant que le méchant sera devant moi. Ici, na combat de Tata Mwana mpe Tata Molimo Santu, nde toleki na premier tour de chant. Okay.
We
tokozongela lisusu mokanda ya Nzambe po tokoka kotanga mokanda mibeko.
Poquito cabana,
umokili mosepela katika mabotoloya umokili motwakina atanzambe asepela kolo Yesu asepela atanzambe asepela kolo Yesu asepela katika mabotoloya umokili motwakina atanzambe asepela kolo Yesu asepela atanzambe asepela kolo Yesu asepela. Kali na masumo sumaloko kotika jisote kakana kule yo na mawa mema biso masumo bi atakotali